Donc nalali boye, babi na nga ke non, so nayoki mpongo, batielanga mousse. Nabi e mousse awa ekomi mpena ya soloko. Nalali et puis tunanga nini ataki mpe pasi te, mpe batalon mama ye nayokaki ya ngai makambo. Donc nalala likolo ya kiti si mpe makolo na ngai likolo ya kiti. Naye ovanda na mituni ngai mona, alobi jema ibele, na regretter énergie na nga, na regretter mosusu batemps oyo ezalaki ntango moi naso atomoni kokangisa nga eza yango eloo te. Kokangisa nga, komema nga na pire, c'est rien. Ouais. Beau comprendre, en tout cas, vraiment, eza mpasi makasi. Totie vraiment mabozo moke, Jemima souci makasi. Beau comprendre, parce que eloko azo esali nga mona mpe na mpasi, esali nga mo vraiment na mpasi. Mosala oyo tosalaka eya na ba avantage na ba désavantage, eza mpe na bainconvénient nango, eya mpe na barisque ya métier. Donc moi je me dis toujours, oyo eloko ekomeli ngai eza barisque ya mosala, eya badésavantage, eza makambo mpe tokutani nango na mosala oyo osatondaki nango te ke kokóma, ma ekomeli yo. Nafandi na ngai, oh, mutuka na ezalaki déjà netala nga nayeba te. Esalaki tosoli na cameraman, nabimi, nakomi sikoyo na coin ya Impérial nde esali namoni taxi etelemi. Mama kota, police criminelle. Sikoyo lokola makambo bona ekomelanga te, ocomprendre, mpo ngai nde naza boye. Donc ata na sous-ciat nakóma te, o commune nakóma te. Namoni bongo sikoyo naokamwe lokola émotion mo. Ah, nasali nini? Nalobaka nde naloba boye na kimia nyonso. Ye bato akamaki jema ndeni bayokanga yo, ogangi te. Nakanga ndeni bakanga so, yebi keno na consciente na kamo bekeno bato bakangelanga par rapport naza agité. Alors nayaki na agitation, nakomaka ah, nasali Wana ezali ba heure? Ba 16 heures. Nasali nini? Nasali nini nde esaliki babi nanga police criminelle? Na mutuni ese ngai naza criminel? Ngai nasimbaka kaka micro. Sikoyo faut moto yango afunda ngai na criminel. Naye ko se rendre compte ke moto akangisaki ngai ezalaki l'artiste oyo bato nyonso bayebi, oyo déjà na bavideo na video oyo basalisi nga kuna partie ya IP crime, ke natanga komoni te. Donc bato kwa bayebi ke eza ye moto akangisi nga. Do eza kaka artiste, nga nafinga ye te. Nayambaka chroniqueuse nde alobaka nde tolobaka les propos tenus, ça n'engage que mon invité. Donc c'est mon invité nde moto alobaki. Donc s'il faut arrêter, s'il faut faire quoi que ce soit, c'est avec mon invité. Alors lokola ezalaki ke no bazwaki no nga, bakangisaki nga. Makambo boye ekomela o, il faut makambo boye ekomela o mpo ocomprendre. Sikoyo oliaka na banani, ovandaka na banani, nani yango opesa bango kazo, ata mokolo moko atia motu na coussin na o, ocomprendre, ça fait très mal. Motu peut-être obengaki ye ndeko, obengaki ye master, obandaki ye mosusu, bovandi bopartage, mais na kati ya bato mosusu bateki yo, osenga compte ke ye mpe aza na kati. Mpo nayokaki balobi keno bato ya prince babi keno bango ta mosusu baboyi kobenga yo par rapport keno eza babuzz, ocréer babuzz wana et tout. Donc toyebi te soki eza babuzz ya solo toza ya lokuta. Te, nga créa, nako créer buzz te. Muna ye wana ti na créer buzz ndeni ko créer buzz te. Buzz na ye mpe crime te, tosala baje te. Ta tomonanaka boye, oh, tomonanaka boye sina biso ke non kolala nga to nakoti batia na kati ya cachot te. Ma babotoli nga mbongo. Le colonel atuni nga: oza oliaki? Nga nalie te. Papa bato avec un cœur d'un papa apesi mbongo et puis bavandisi nga à l'aise, basomi nga. Tosola makambo ya basite. So totali makambo ya basite, c'est 001. Donc toza na number 1, mokonzi ya ba 001, c'est JB Kumaluta, le pétrole de Dallas. Blague te, lelo asololi biso makambo ya Victoria Télévision, Victoria TV. Eye na bamopepa sika, ye na bamakambo nango na ndenge nango. Donc totala Victoria TV na ndenge ayindusa, na ndenge makambo, mpo tozwa banews ya lelo. Donc le pétrolier de Dallas oyo toyokayoka balobaloba, JB Kumaluta le pétrolier, ayeli biso Victoria TV. Donc a luta continua, Victoria certa, amen. Toza ensemble quoi. Totala Victoria TV. Oyo ya le boss, le patron JB Kumaluta ya bino, Sida Bilela confirmé na koboya. Donc biso tout tos'abonner massivement na ndenge ya idéologie. Baeuropéen botondana mpo bolanda baaffaire ya mboka ya par-ci par-là. Donc number one na bango, c'est JB Kumaluta, le pétrole de Dallas. Toza ensemble, Sida Bilele na ndenge ya Indusa Victoria Iserta. Amen, tiki cha tiki. Bonjour, bonsoir na balandi nyonso ya Congo Victoria TV. En tout cas, vraiment merci beaucoup, bozalaka toujours na liboso ya télévision no mpe liboso ya téléphone na bino mpona kolanda émission kitoko ya Naomi Abiba Ujana de la presse congolaise. Je dis bonjour à mon boss, abi boss te boss JB Kumaluta. Merci beaucoup à bonjour encore une fois. Ya William Chene Code Mboka balobi ke no Tosha Vumbi, Tosha Vumbi. Merci beaucoup. Merci à tout le monde vraiment na ba soutien na bino, na ba message na bino, na ba peine na bino, vraiment esalaka vraiment kitoko makasi. Et par rapport à actualité, nde nayebisa bino kaka, tosololaka par rapport à actualité, eloko ezoningisa makambo eyindi, tolali tolamuki, makambo ebeleebele, tokozwa vraiment te ya kosola ebele. Lelo Gros Bébé bakangaki ye, Gros Bébé azalaki na prison. Bonga boyoka, Gros Bébé aza na Makala, mais nayambeli bino Gros Bébé aza na plateau, tokomeka vraiment kosola na ye eloko nini elekaki. Tokomisi vraiment Nzambe makasi, Nzambe azwa lokumu, parce que tomoni ye vivante, tomoni ye sans cicatrice, tomoni vraiment bien, vraiment na ngolo ya Nzambe. Vraiment tokomisi vraiment Nzambe, tozwa vraiment temps ya kosola na Gros Bébé de la presse congolaise. Voilà, bonjour Gros Bébé. Bonjour Naomi Ujana Abiba, bonjour na bafani na nga tout ya monde entier bolingaka Jemima Ibele, le Gros Bébé de la presse congolaise, la fille du Braton Piana, la femme du patron, la giga. Donc ngai oyo quoi, babi mama pesa elengi, mama gunagu. Voilà, bonjour na boss nanga JB Kumaluta, le vrai pétrolier de Dallas. Bato bolinga Jema ya Paul Ventour Mafuila, appel na yo ekotaki, donc esali nga mwa mawa, maloboloba nanga esali nga mwa souci. FM depuis Paris, balobi Ado Senga depuis la Suisse, batoka basoutenir nga nde naotanga bakombo, hein? Mami Dai depuis l'Anvers. Donc merci na bapeine na bino. Évidemment na bato mosusu tuku nayebi bango te, base souci mpo na ngai. Merci na Muna l'artiste, balobi bacharge. En tout cas toza ebele na famille, mais namoni mpena omoi bokoza ebele na famille, mais faut comprendre kino ndeko mpena alingako ndeko mpena boye. Alors bolingo ya Muna emonani makasi vis-à-vis na nga, napesi merci pour ne pas nazala ingrate. Bolingo ya Zini Kumbi, parce que Zini moto abengaki Ibrator pour informer ye, bolingo ya Zini. Donc merci na bacharge tout, on est ensemble, c'est la famille. Merci na Karine Mokonzi la baronne, voilà. Boni santé? Santé eza bien? To déranger par rapport ata mosu ndenge olalaki mwa bafatigue wana, mais santé ça va? Kolala wapi? Na prison. Ah. Bon, ça va, naza nanga bien, na nanga bien, eza kaka mwa bastress, mais ça va, na nanga tokos. Voilà, tolali tolamuki, Gros Bébé bakangi ye, tozoyeba te bakangi yo pourquoi. Mpe faut oyebisa, faut comprendre bafani na yo na baabonnés tout ya Congo Victoria TV, bayeba mpe nani moto akangisi Gros Bébé ti lelo ekoma mbutu mbutu boye, monde entier bayoka, bato nyonso bakoma agitation, bato bazoyeba lisusu te qu'est-ce qui se passe. Faut expliquer na biso mpo expliquer na bafani na yo nani akangisaki yo mpe ti bokoma na niveau mpe na problème nini. Voilà, mosala oyo tosalaka eya na ba avantage na ba désavantage, eza mpe na bainconvénient nango, eya mpe na barisque ya métier. Donc moi je me dis toujours, oyo eloko ekomeli ngai eza barisque ya mosala, eya badésavantage, eza makambo mpe tokutani nango na mosala oyo osatondaki nango te ke kokóma, mais ekomeli yo. Bon, en fait ngai ezalaki bien avant cela, nazwaki baappel ya motu moko azobenga ngai pour que nayambe na émission. Alors nakomprenaki sens émission yango te. Alors tellement ezalaki que toyaki banungunungu ke non, par rapport à affaire ya Ferre Gola na Robino, Robino akomi kobenga bachroniqueur, bachroniqueuse. En tout cas na motu na ngai nayebekaki no eza l'artiste ya Robino Mondibu, ntina kosala émission pour dire que bato babengai nga boye na boye. Alors c'était passé et le jour yango nautaki mama orphelinat na Ibraton Piana, balalo yembo, moto apesaka bacours ebele ya koyemba. Toutaki nde na orphelinat, esali ke kozonga na nga, nakomi na nga mpe na ndako, nakoti mpe na lopango. To babanda kosala kovider, banda curer nini mo ezalaki wana. Nabi ah, nde naomata likolo, mpo ndako nanga eza likolo na étage, naoza fatigué, nakita na batalon nalataki, nasomba kaka bamapa mo bateka, bapistolet, bato nyonso bayebi ya moto, naki olia yango kaka et puis nalala. Kozonga na ngai, nakendaki boye, ah, lokola makambo bazalaki, fallaki nalibérer cameraman na ngai. Nabi te, nalanda ye na base, nalanda cameraman na ngai na base. Donc so ngai nakangamaki mpenza nano makasi, à part kolanda bato wana, ezalaki na mpona cameraman na nga. Donc souci ya yo opesi transport mpo ya mosa ozonga makolo koya, nazoya boye, nzoka nde bato wana mpena bazobenda nga mpena. Donc yaka ko yaka yaka, nakomi mpe boye, nakoti mpa cameraman na biso moko boye, azalaka cameraman monteur Jordan. Nafandi na ngai, oh, mutuka na ezalaki déjà netala nga nayeba te. Esalaki tosoli na cameraman, nabimi, nakomi sikoyo na coin ya Impérial, nde esali namoni taxi etelemi. Mama, kota, police criminelle. Sikoyo lokola makambo bona ekomelanga te, comprendre, mpo ngai nde naza boye. Donc ata na sous-ciat nakóma te, o commune nakóma te, mpo nayebi nde bafingaka motu te, nde batumolaka motu te. Bati nakola boye, nayebi nde nasala motu mabe te. Donc nazongisa toujours bato bolamu. Eyi kosala ke to namoni bongo, siko naokamwe lokola émotion mo, ah, nasali nini? Nalobaka nde naloba boye na kimia nyonso. Ye bato akamaki jema ndenge bayokanga yo, ogangi te. Nakanga ndeni bakanga so, yebi keno na consciente na kamo bekeno bato bakangelanga par rapport naza agité. Alors nayaki na agitation, nakomaka, ah, nasali Wana ezali ba heure? Ba 16 heures. Nasali nini? Nasali nini? Nde esaliki babi nanga police criminelle. Na mutuni ese ngai naza criminel? Ngai nasimbaka kaka micro. Siko faut moto anga afunda nga, afunda ngai na criminel. Baquestion ebele etamboli ngai na mutu. Nasali nini? Tokomi nano na commune, à partir ya commune tokomi ti na IP crime epai ye moko le général Sylvano Kasongo, donc président donc, ou alors le patron ya police na biso ya ville de Kinshasa. Nakoti nde nayokutana na le colonel oyo ayambaki nga, nde abandi kotuna nga baquestion ebele ebele. Mais na ntango wana nayebi nano te moto akangisi nga, nayebi na nga moto akangisi nga te. Etango naye kovanda mokie, nde naye kose rendre compte ke moto akangisaki nga ezalaki l'artiste oyo bato nyonso bayebi, oyo déjà na bavideo na video oyo basalisi nga kuna partie ya IP crime, ke natanga komboni te. Donc bato kwa bayebi ke eza ye moto akangisi nga. Do eza kaka artiste, esali ke batangi nga comme artiste na émission nayambaki concert na nga Tina Lache. Alors nateli nga, ah, mais les propos tenus ezalaka engagé na invité na nga. Siko mabe ezaka mpo nga bana pose baquestion: est ce que nga bana kotia mwa pipi na mungu, bana matia mafuta? Point d'interrogation. Nde eye kosala ke ngai eye kosala ke naye kovanda wana, nalalaki na IP crime, nalali na IP crime. Le lendemain nango esali ke na canal ya mama to mama ye, nazwi numéro ya boss na nga, nabengi boss na nga. Boss na nga apesi nga numéro ya monteur et c'est parti. Donc to apesi nga numéro ya monteur, yango esalaki ke bato tu bayeba. Nabengi bakenzo, bapesi, nabengi Kenzo mpo mama grande sœur na ngai ayaki ti bakenzo awa, aye koluka Kenzo. Abengi Kenzo, Kenzo ayebisi nini, bato tu bamuna tututu bakoma obengabenga nga sikoyo na numéro ya mama ya biso, pesanga numéro ya mutu boye. Ti aye kopesa contact ya Edingwe, abengeli ngai champion Edingwe, directeur Blaise Mpolo ya Ferre Gola. Batindi bato na bango baye wana ki le colonel Mopepe na canal ya grande sœur na nga aye kointervenir. Qui encore? Nani ayaki? Oncle na nga Konzo. Papa papa, bapourparler, bapourparler, bapourparler. Colonel azalaki na mwa déplacement. Ntango aye, atunga: on t'a pas encore libéré? Na kamwe, on m'a pas encore libéré. Nzoka ayeba intervention ezalaki. Et c'est alors nde esalaki babi na nga zela plaignant na zela ta plaignant na nga nani. Namoni Arnaud Wambi aye. Nde Arnaud ntango aye wana boye, nga nayebi ke nga nafinga Arnaud te, nalobeli mwa Arnaud te, j'étais zen, nazalaki na nga normal pour montrer ke eloko moko eza te. Nde sikoyo esali ke na kosolola na bango wana, balobi ke non, ozalaki lésé, tout ça, mpo nasalaki plainte na nga, nasalaki plainte na nga normal, parce que omoni policier ntango akangaka mutu, makambo ebele ekomaka. Ozomona makambo ebele ekomaka na plainte na nga. Oyo nga nasambi eza oyo ekomelai nga, parce que eza kuna. Parce que na kati wana efale kuna apesa mbongo mpona bakende somba micro cravate. Nayebisi cameraman na ngai na opesa lobi na ntongo, ce que je regrette. Fallait ka napesi kaka mbala moko, na regretta, parce que bato wana bakangaki nga, babotolanga mbongo, bazwanga mbongo na kati ya sac na bafranc, bazwi na bango nga mbongo, bango na batelefone. Kutu ngai nayebeka na bundu nde bazwi na telefone oyo na mbongo, bazongisela nga. Mais ntango nabimaki, bazongisela nga batelefone, mbongo porté disparu. Deda baperte moko boye ya mosala. Le ekomeli nga, esali que nasali video. Video yango nayebi te soki eza mpa na la police mpe eza na maboko ya nani, mpo di ke nakolobaka makambo ya artiste wana te. Siko artiste nati koma na niveau wana, osalaka émission, ofingaka ye to ndenge ni mpo koma na niveau wana keno akangisa yo? Te, nga nafinga ye te. Nani nafingaka ye? Nayambaka chroniqueuse. Chroniqueuse nde alobaka, nde tolobaka: les propos tenus, ça n'engage que mon invité. Donc c'est mon invité nde moto alobaki. Donc s'il faut arrêter, s'il faut faire quoi que ce soit, c'est avec mon invité. Alors lokola ezalaki ke no bazwaki no nga, bakangisaki nga, na comprena mpe ke no kokangisa mutu mpe, soki mutu moko aza chroniqueuse oyo abandi lelo, je ne pense pas ke bakokangisa ye. Donc mpo artiste akóma na niveau ke non akangisa nga, ça veut dire amoni mpe ke non, naza mpe baleine moni, na mpe chroniqueuse ya moke te, na chroniqueuse mpe nayebani. Mpo vane kokangisa na ngai, nakanisi nde elekaka inaperçu. Nayebi soso nafungoli connexion téléphone, osenti ke nzoka nde nazalaka boye. Ngai mona mituna bi o oh. Donc nzoka nde jima gobele, parce ozalaka nde boye. Ah bon, en tout cas, ah bon. Mais omoni, ozala na vie ya motu, fo makambo boye ekomela o, fo makambo boye ekomela o mpo ocomprendre. Sikoyo oliaka na banani, ovandaka na banani, nani yango opesa bango kazo, ata mokolo moko atia motu na coussin na o, ocomprendre, ça fait très mal. Motu peut-être obengaki ye ndeko, obengaki ye master, obandaki ye mosusu, bovandi boopartage, mais na kati ya bato mosusu bateki yo, osenga compte ke ye mpe aza na kati, ça fait trop mal. Seke tina baniveau nyonso nati bayozwa yo, ah, ezalaki na motu asignala ye bango na banimero? Parce que bato wana, ntango bazwi ngai, balobi batamboli déjà, ocomprendre, batamboli nini, komona nini, bandal mobimba, bandal mobimba te, liboso na ngai ndako, batamboli liboso na ndako. Ntango bazonga, ozomona preuve ane kutuki, ntango jour bazwa nga, banga bazwa na caméraman na bato innocent, eye cameraman na nga te. Siko bango bakanisi nde cameraman na nga. Siko ntango bangai bakanga ngamu, nasalaki émission, siko cameraman na nga asala nini na kati wana? Ozomona, donc cameraman, heureusement cameraman baza mbangu, babe yango poudre d'escampette, yoka mbango etuta ntina bengo nini na kingo. Nga mona te, nazokima bi muze musata mbangu nde boye elekele nga mpo soki cameraman nanga ndimi taka nga akima bongo, akimi mpo na protéger no matériel ya bato monke e nanga mpe na makambo mpe nanga mpe innocent, nayebi na mutu na makolo te. Mais nakumisi kaka Nzambe mpo na comprendre déjà, ata na bacharge nayebi ke non, nani aza nani, comprendre, mpo nga aza hypocrite te. Nga mpena aza kwa Karine Mokonzi. Donc soki mpena otienga A, otienga mpena A, na comprendre ke A. So otienga B, na comprendre ke B. Donc sikoyo mpena nayeba nde na otambola na presse, na otambola mpe kitoko, nayebi sikoyo ke non, oyo aza boye, oyo aza boye. Ata kutu o mutu moko nayoke non, mutu moko boye abukani, o mutu wana akufeli koko, mama, tata, papa, leki, noko, nga makolo nanga mikuse eya te, eya te. Mpo la plupart ya bato oyo basoutenir nga na makambo oyo, soki eza na presse, nakoso te, bakomi ata 10 te, bakomi ata 10 te. Mais au contraire, bamusicien, baporte parole, bacomédien nde basoutenir nga. Eloko wana elekela nga. Nga mona vandi na bi ah, donc mivo kutu napesanga confiance na bato oyo. Maître Ninja alali te, Ninja sika tenda. Merci mon maître, merci beaucoup. Ninja tindi nga voix, jemima makambo nini nayoki, eza nini, bando explique ngai. Mpo nayokaki balobi keno bato ya prince babi keno bango ta mosusu baboyi kobenga yo par rapport keno eza babuzz, ocréer babuzz wana et tout. Donc toyebi te soki eza babuzz ya solo to eza ya lokuta. Te, nga créa, nako créer buzz te. Muna ye wana ti na créer buzz ndeni. Raphaël Walukonka, président Union du Web, abengai ti na kati te. Ibraton Piana, bato nde bayaki ti na kati te. Edingo aza wana mieux placé te. Moi, j'avais pas le téléphone sur moi oyo ke nakozwa image, j'avais pas le téléphone. Ma maman azalaki na téléphone, bamarque omi batelefone ya boye, babengo nini oyo ti oyo ezalaka kaka ya batouche. Ma maman avait ça. Alors si y avait une autre personne oyo peut-être azalaki na facilité kozwa, nga kocréer buzz te. Buzz na ye mpe crime te, tosala baje te, ta tomonanaka boye. Oh, tomonanaka boso na biso noke non kolala. Nga to nakoti batianga kati ya cachot te, baboteli nga mbongo. Le colonel atuni nga: "Oza oliaki?" Nga nalie te. Papa bato avec un cœur d'un papa apesi mbongo et puis bavandisi nga à l'aise, basomi nga sardine, mapala azalaki na nga na mapala ngai, sardine, jus, basosisi moko ya piment boye. Batraite nga bien, moto apena adérange nga aza te. J'étais à mon aise, j'étais très à l'aise mpe nalie na nga mpe normal. Nga kocréer buzz na te. Tala, tocréer ata babuzz na bambata, ocréer buzz na susiate, babiloko kaka bakomi na bahyper crime oyo bapire, kocréer nango buzz te. Mpo nga to nalalaki kuna, nalalaki nga moko, nalalaki ni mama na nga ni papa na nga. Donc nde babake no, chacun portera. Donc naportaki mpena bacharge na nga nga moko, ozo comprendre? Donc nalali boye, babi na nga ke non, so nayoki mpongo batiela nga mousse, nabi e mousse awa ekomi mpena ya soloko. Nalali et puis tunanga nataki mpe pasi te, mpe batalon mama ye naokaki ya ngai makambo. Donc nalala likolo ya kiti si mpe makolo na ngai likolo ya kiti. Naye ovanda na mituni ngai mona, alobi jema ibele, na regrette énergie na nga, na regrette mosusu batemps oyo ezalaki moi ntango naso. Ata moni kokangisa nga eza yango eloo te, kokangisa nga komema nga na pire, c'est rien. Ouais. Bon comprendre, en tout cas vraiment eza mpasi makasi. Totie vraiment mabozo moke, Jemima souci makasi, bo comprendre, parce que eloko azo esali nga mona mpe na mpasi, esali nga mona vraiment na mpasi mpo komona boye kotangisa mai ya miso, parce que babi ke no mutu oyo amemi yo, akangisi yo ntina prison, aza vraiment moto ya bien te. Mpo eloko nini esenga te ke aboma yo? Bolingo eza kaka te kaka prison, bolingo eza te so mpe ndenge nini. Donc elakisi ke non, un jour mpe akoboma mpe atielo mpe poison, akufi. So mpe badéclare mpe kuna na ndenge par rapport ke non, système ke non, fe toboma ye kaka, obome kaka, tobome kaka, parce que makambo oyo eya vraiment mpasi makasi. Yango nalinga bafani nanga, motu soki akangi so déjà mema na la police, alingi yo te. Wana deja alakisi mpe kindoki mpenza kati na nkolo, kindoki vraiment. Soki bato bamoni nga naleli, naleli mpo na prison te, parce que nga mona mwana soda. Preuve aneke bato bakangai nga, abi tokangi yo, oza agité te, parce que mon papa aza soda, aza major, azalaki na kini te, aza na kini te. Je sais pas là so na papa mouchoir wana, regarde, aza na kini te. Mon papa aboti nga, papa na ngai ayebisaka nga: moto akangisi yo, abomi yo. Sikoyo so natangisi ma ya miso na nga, peut-être na regrette mosusu baénergie na nga, na raisonne à part baénergie, na raisonne batemps mosusu mpe boye, na répétition esila retard, nazonga mpe na butu wana, bakosanga mpe mabe vraiment ba 2 heures, 3 heures, 4 heures na mosusu mpe concert. Nakanisi batemps moko boye, artiste abimisi album, nasali mpe promotion nango, naolobela yango preuve ali bato mosusu babenga na poto to bato bakokende, eza artiste to bakama oh, mais banda kolobela, banda kosalela promotion. Mais je me suis dit, moto aya motu te, Nzambe nde motu. Yango nalobi ke je pardonne tout le monde, nalimisi motu nyonso, tout le monde, motema na ngai eza polele na motu tout. Mais ezalaki oyo bato nde motu batrahi mpo baplace oyo nga bazwela nga, ezalaki ke bato wana basali baenquête na ndenge na bango, mpo avant bato basala baenquête mpo batuna sikoyo moto yango tokozwela kote nini. Bon, bato baexpliquer mpena bakote bakoki kozwa. Donc bato fo baexpliquer bakotela tout, fo ezalaka moko ya biso ya presse nde koexpliquer. Mais soki na bato oyo baparticipe mpo ngai nakangama, oui, nakangamaki, mais naza libanda, je vais faire mon travail comme il se doit. Nakolobaka mpe komba artiste wana na monoko nanga lisusu te, nakoloba te. Kati nasalaki video wana, place tu yango ezali evanda, soki mpe kokota na internet esaleli oyo te na gros bébé de la presse. Preuve aneke papi ye moko, ntango banani ba. Amonaki basali ba Baafricain mabe ebele. Pape abeza makolo ya Baafricain, eza komikitisa, kosenga bolimbisa. Donc mpo na ngai, namoni yango eza eloko moko te, eza eloko te. Donc le pardon, c'est une puissance qui libère. Donc mpo na ngai moko, na se libéraki mpe na motema na nga. Mais naleli makambo ebele, naleli vraiment makambo ebele. Non, na travaille na artiste te. Artiste liboso oyo nga na travaille kana ezalaki artiste wana, avec amour, avec sincérité, avec affection ya mosala, ke il faut nayebi ke non, na devoir moko boye. Ata nasali nini, il faut naya rep, il faut naya concert, il faut natia yango na statut, il faut natia yango na profil, il faut nalobela yango na baémission, il faut nasala yango bainvini. Bato mpe bayambanga mpe mpo nango nalobela nyonso. To nga nasala, récompense ekozala ipe crime te, récompense ekozala eloko wana te. C'est Dieu qui bénit, Nzambe moto asalaka. Donc mpona koconclure ka tout, nga Jemima Ibele, je fais mon travail oyo Nzambe apesanga, na kocontinue kaka. Mais lelo boye, makambo ekomeli nga, epesi nga esu barelation, epesi nga esu baopportunité, esali kutu bato mosusu bakoma otunake non, à part mosala wana, elo nyonso kocréer mpo esalaka kaka bien, mpo mosusu mosala na bino namoni oko ekomi mwa genre. Donc napesi merci mingi na artiste. Po depuis kala nyonso wana, groupe ebe obimaki depuis samedi so dimanche, banda oleka so na TV to banda osala te. Po ani banda ozala na mambo eleka to banda osala par rapport nde Jésus asekoka pendant 3 jours, toyebi te. Mo bato babengi, balobi tozomona Jemima te, azoleka te. Ezalaki dans nini ka mpasi na ezalaki na kati ya motema? D'abord ezalaki nanu mpasi, mpo Yesu ntango akufaka na ekulusu, alobaka: "Eli, Eli, lama sabaktani." Ayoka mpasi ti awa. Nga mpe mpasi na nga, bami bangungi wana minene wana baswai nga so bazalaka kota bayi mpe crime, nayebaki te so batiaka bango na kati ya ndako wana. Do bangungi moko kondima te. Nga mpe yaki mpasi kolala eloko mo boye. Nono nalala boye na kiti pa matanga kutu, nalala na nga na kiti te. Nakozwa mpena soki nati na nga, nalali mpena na se na kiti, naolala te, eya mpasi ti. Après 3 jours, bomona Yesu na ndenge abimi ti eya lokwa. Nga mpe naotaki na mpasi. Donc lelo eya lokwa na sekwi. Donc nasekwi nde après 3 jours. Donc nasekwi mpo na bima samedi, nasekwi dimanche. Le dimanche nayaki na kunda, lundi na kunda, siko lelo mardi nde nasekwi. Donc kosekwa nange elingo bake non, je suis gros bébé de la presse congolaise, la giga, la femme du patron. Je suis la fille d'Ibraton Piana, j'ai fait mon travail, voilà. Voilà, eloko moko nde ya seka ya makasi par rapport ya ye nayebisa yo bino. Yedi akota na kati ya bureau, alobi: "Gros bébé, yo oza nga, nga mpe naza gros bébé." Siko place wana na wendo comprendre yango te. Ye edi oloba bongo pourquoi nga naza yo, yo oza nga? Ozobanga kuta ya edi. Oyebi, nayebisi yo non, edingo ya misiki champion. Non, merci champion. Oyebi mosala oyo, faut tolinga yango. Ujana ekutanisi na bato mosusu be na vie normale, bobango oya te, ovanda oya te. Me ngai nasololaka na Edingwe, bato mosusu bakamwaka. Edingwe ayaka ti epai na ngai na palais, chez moi, aye mpe na jeep, cameraman na ngai wana. Edingwe nde soki obenge yo nde okokende epani na Matete. Mais so na biso ya edi na be tosala émission gobe na ya kote ni obinga tomo aye. Eza d'abord considération na Karine Mokonzi, considération apesaka tendresse, considération apesaka nga. De la même toza trois personnes oyo Edingwe aoconsidéré: Karine, Tendresse Dibinga na nga Jemima Ibele, gros de la presse. Toa trois. Edingwe azalaki obela, bando ozokise mai, bazokise mai, eye kosala ke Edingwe akoti naka gros bébé de la presse, champion. Moto aolukola ta beya edi na ndima te, abinanga: "Gros bébé, nazobela, nazoyoka bien te." Mais nabendi eloko bando opesanga bi gros bébé aza na prison na ipe crime, il faut nakende. Gros bébé aza na besoin na nga na ye. Ntango akoti na bato babandi na garde à vue na mama na ngai na ya na ngai, bakomi kaka: "Au nom de Jésus, Nzambe, moto, moto, moto." Mama yanga soki alatali ye boye, soki abaliki ata moto Jemima sambela, baobanga Edingo. Siko ngai navandi na baedingo boye, atuni nga: "Nani akangisi yo?" Nayebisi ye, atie: "Ah, bango bayebi teke non, Jemima aza nga, nga naza Jemima." Oh. Nga moni natelelo mbambanga ti o naleli tokóma na bwala uja tokóma na bwala nde nini? Edingu moto na ngenge, moto afungolaka bato libumu, bazwi misuni, alie mitiopo, parce akóma nga doseke nga mpe nini, naza boye, naza na niveau nini? Parce que eloko wana kaka edingu jema azanga edingu ayaba mama na biso atikaki na motu, nayebisi yo. Donc mama biso nde abonga omonanga su motu normal te. Ah, Jemima, misala na bino ya nde boye, yo koma okangama yembe dingo dingo olobaka oyo eza ye, aza yo apesako bakisi. Mwana na ngai, nga mama eloko te, eloko te. Donc bozela bino bolinga bomona miso na me na ota bino te, naopangusaka eloko. Batalo mpe na bisa lunette, bamona ata bafalda. En tout cas, vraiment, c'est l'ambiance. Ouais, voilà, je suis là. Ouais. Ah, donc, un relation est bien. Donc, est-ce que dingo asa koti bakomda kosola be bu bato afere baye? Ah non, Papa Hervé Ferregola, Jésus de nuance, merci Mr Lova Lova, merci na DG Blaise Mpolo, DG Blaise Mpolo, merci, merci, merci beaucoup, merci na noko na ngai Konzo, merci batutu bayebi ye Konzo na la police, merci na champion Edingwe, merci na colonel na otanga nkombo te, colonel oyo asaliki na basola na colonel oyo akangaki nga, baza bakonzi na biso, nakotanga bakombo nango na télévision te. Donc merci na presse oyo basoutenaki nga, mon président Raphaël Walukonka abengaki déjà kuti da makambo te, koma déjà na suka. Président abengaki, ayeba ngai nga te, kuta abengi nde moto aza na kati mpo ayeba situation, bayebi te esesi nango basi basisi. Donc merci beaucoup président Raphaël Walukonka, merci beaucoup na, hein, Ujana de la presse, Dede Chibambe, Chibambe Chibambalo ya mbinga ya mbiji ya pembe, moko tozalaka ne ya mbinga. Donc merci na le chouchou, hein, babi le chouchou nde naobwaki bato nyonso basala polémique. Voilà, avant tochite déjà namo déjà basignale biso et par rapport ndo ozali na prison, totali mpe kufela nani, sœur na biso Nana Boduga, mwana na ye mpe atokufa, abotaki mwana, mwana akufi. Un mot par rapport ya liwa na mwana na ye. Ah, mes condoléances na Nana Boduga. Omoni ya Nana, nabengi ya Nana, nayebi na âge ne te, nabengi kaka ya Nana par sentiment eye kaka bongo, nayebi na âge na ye te, kaka par sentiment abengi kaka ya Nana, mais komoni Nana Boduga, omoni Nana Boduga ndenge aza wana, amuta babese te, amuta babese te, parce que ntango akotika makambo babese, ta makambo ekomeli ye. Tala bese oyo eza ya makambo, bese oyo nazoki koluka, bese koluka succès eza pasi. Na oyebisa yo, ye ada moto baloba deya bakomi babwaka-bwaka ye, eloko tosenga kaka courage. Nzambe ye mo ayebi pourquoi te asimbi mwana te. Donc soki Nzambe apermettaka, alinga asimba ne mwana, mais lokola Nzambe apermettre te, yango asimbi mwana te. Donc courage na couple badiata, couple na Nana Boduga, banini nyonso tu. Na ngai na remercie chouchou moko, nabosani te, na ngai napesa merci na mon chouchou, hein. Donc ntango babwaka boye, eswa bino bokokende nango bongo mpe nakelonka bongo à mon chouchou Sediko International de Wenge Musica Maison Mère. Naboki mon chouchou esui bango, bacomprendre, baluka siko bayeba Sediko International, mon chouchou. Donc merci beaucoup na soutien, merci na Sankara de Kuta wewa wewa. Donc merci beaucoup na Odile Manzaka, mwasi Njambe, mwasi Njambe. Merci na bato to bakomelenga, baza tellement ebele, ezokimakima. Tendresse Dibinga, boza ebele ebele, ma famille Joceline Waka na Poto, tout le monde bokomelai ngai pena libanda e, boza tellement ebele na so bando tanga bakombo, eza émission, mais bino tout nalingaka bino mwa mingi, nalingaka bino mwa fort. Parce que ntango mwana Nana Boduka siko akufi, siko Ken esali ndeni? Nayebi te, parce que kotala lisusu Ken mpe na Pito Pale, donc binda bika ye na Fere ke ye ezongi, donc nazoyeba te. Prison nalaki mpe crime, bawela nini? Ka mama Robino, donc eza mabe. Par rapport ndenge vieux na biso, mon vieux nani, ah, vieux na te, vieux na ngai oyo epa Ferré, Marc House, alekaki, asalaki émission so mpe achrétien, so mpe ndenge nini wana, Ken Piana Ken fâché. Donc ye na Ferré ke ezongi. Ken Piana akoti yango ndenge mama Robinio na Ferré, parce que ye akoti mpo ani? Ye akoti yango kaka ndenge Marc House afingaki. Ah, Marc House afingi Ferré, afingi Ken. Ah, oyebi makambo oyo mpe oni kuna mpe na place yango, bapekisinga mpe polémique, bapekisinga mpe polémique, bapekisinga mpe mama ebele. Mais kotala mpe makambo nde ezekende boye, concerne Ken te, ya makambo ya bamusicien. Omoni, Ken azali presse, abe porte parole afali te, mpo Fally mpe azali porte parole te. Ezalaka nano nini yango? So mpo ngai na ngai nanga attaché de presse, donc comprendre, c'est normal. So article na ngai naloba na défendre, parce que ye epa Fally azalaka porte parole te. Kotango mama Fally alata yango, ezaka mpona par rapport apesa sule ekauka ndoi, nalinga na comprendre par rapport à par rapport nda bundela ye mpe bitumba ebele. Ah, sule moto abundela ye. Ke moto abundela ye Fally. Ke na bundela Fally, ah oui, hein, c'est normal. Mpe motu mpe asaliki na nzela na ye, omona 4 saisons, c'est normal, hein. Mwana osa presse, biso okangisana te. Elo nasepelaka yango wana. Donc yo ofinga na TV, nga mpe na fingi oka na TV, tosuki kaka na TV. Kitoko kotama presse, kitoko kotama presse, mpo nayebi ke makambo soki obi ekoma kokangisa kangisa kangisa, edimina mpe moto omoni koza biso oza molimo okangisa kangisaka bato te. Motali mpena parcours no mpe ya bulu miso ya mosala na yo, okita omoni toya baexemple ya bato ebele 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 bakangisa kangisa bajournaliste banani. Esa bon mpena eza kota bapolitique ekita su mwa moke. Ngai na osengaka na Ken mpe na tia na se. Donc Ken mpe na toya na makambo ya coronavirus, yaya, bakangi so na makambo ya coronavirus, si babomi yo te. Ah, ebonso nga nde yo confinement na Gombe, ngai asala 20 jours soki 2 semaines na Gombe. Oh yaya, tika tova liba, tomonana nde tomonana boye, c'est bien. Totalana, toseka, tomela. Moninga asali mpe mabe boye, afasi to kobenga, oloba nini, ya osali bongo mpona nini? Tosalaka yango, ocomprendre, tosalaka yango parce que monde eke mabe. Lelo natali na télévision, mondele mo azoloba ke non, jusque là bana bango nano na remède ya makambo ya coronavirus te. Soki tobika wapi? Et puis s'il faut essayer, bameka essaye ya nini wana, komona nini ya vaccin wana, bato essaye na Congo. Ah non, bolimisa ngai, ngai mpenza na monde comme si tonga nde baopesanga nde corona obi babwakelanga nde elo mosusu, parce que bavirus mo, bavaccin mo tozwaka kala, yango nde ekota to ya sida, yango ekota basida na banzoto. Parce que naomona oyo ndenge eyeli, eya pembe na kati, eloko yango eza mokie boye, pembe na kati. Corona. Mo mpe kaka benzoka nde wana nango te, bainjecte yango. Mais na sepe déjà que non, naoki baka mosusu ekomi nango déjà kokita 65 64 personnes bakomi déjà bien, 5 babimi. Donc Nzambe azwa lokumu, eyelakisaka ki non, RDC eza ya Nzambe. Donc ata bobundisi yango de gauche à droite, Nzambe aotelema ne kaka. Ata maladi oyo babikisi eza te, mais Nzambe asalaka no kisika emonana. Et puis makambo to ezala nango, c'est bon, tokos. Donc ngai na kosenga kaka na Ken, bitumba banzoko tika mo babunda, ocomprendre. Fally moko bakakipa kaka kokolo sikoyo, nakomprenaka te. Makaus, le fou du roi, ye nde ya bongo, alobaka ne kaka siko. Makaus mpe ofingi ye mpe arépondre omo teke, hein. On n'a pas besoin de ça, on a besoin de beta nde bina nde tosamaka mosusu bapolémique wana. Talaka soki corona eleki, le monde va changer, bato bakobanda kose comporter autrement, babêtises babozo bezala yango su te, mokili ekobaluka, ocomprendre, mokili ebaluka nango. Donc merci na bato tu oyo tokomi na suka. Nga suka déjà, apesaka bambote mbaa moko. Ah, voilà, merci na bato tu oyo batali Jemima Ibele. Na assure que nafingi motu te, na exprime kaka na mpasi na nga. Et puis mpasi na nga mpe eza kaka ti sikoyo, esi ya yango sikoyo te. Bon, mais nayebi ke malemi malemi, Nzambe tapesaka makasi, ekoleka nango. Lobi eza ya Nzambe. Liboso nga na pont oyo, ifo moto aleka, tosala sikoyo ndeni. Donc oyo tuna ata tendresse, où allons-nous? Donc Nzambe ayebi lobi ya mutu, mutu ayebaka te. Lelo ekozala temps ya mutu boye, opportunité ya mutu boye ya kosala boye, ya kosala boye, mais lobi esala nango kaka mosusu vice versa. Yango tosalalaka plus bolamu na vie ke kosalalaka mabe ya kozokisa moninga te na batel point que akomobanga. Meme omoni tovandi no boye mpo oza ujana de la presse, totravaillaka na yo. Mais kovanda mosusu na chroniqueuse mosusu, nakomi obanga, nakomi mpena kobanga. Et puis après nka nde nabimi na ye mpe crime boye, même na moni na nga presse, bato bakopaki na changer totalement, mpo nazoyeba susu te navanda nani, nalia nani, namela na nani. Donc nakomi kobanga na nga, nakomi mpenza kobanga. Donc heureusement naza na bacharge, heureusement mpe nanga bato moko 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 basoutenir nga, oyo balinganga mpe na presse. Rosi Kawaya na obosano te, kati ya voka akomelaki ngai, merci pour ne pas être ingrate. Boza vraiment ebele oyo bosesusaki mpona problème na ngai. Merci, Nzambe alola apamona. Eleonore Kinunga, TGV de la presse congolaise, ma copine privée dedans, c'est ma copine à moi. Et Manitoche depuis Paris akomelaki nga, asesusaki mpo na nga. Balobi Babi Tango Fort abengaki nga mpe asesusaki mpo na nga. Bazalaka mibale, Boussole te, Boussole mpe akomelaki nga. Donc merci na bango oyo basoutenir nga kota kote kuta wenge kutu wala kutu parler. Donc bango tout toya de même esprit, même état d'esprit. Yannick Dindo Yogo, merci mpona soutien na yo na appel, esalaki nga bien. Dinara, merci. Café ya baroom, room ya bacafé, merci mpona soutien. Donc nga nakomi na suka. Merci na Ujana, boss na nga JB Kumaluta, le veau pétrolier Dallas, merci na yo. FM depuis Paris, mpo mikoto wana tovivaka epoka FM depuis Paris na ya Paul Ventour Mafuila. Mposo oza ya moto ya Paul Ventour, ata lelo ozwi te, lobi okozwa, kangaka motema. Loy, merci mpona image. Darsel Easy, merci. Kenzo Mukenzi Touré, merci. Shadrack Disquared, merci. Guilin, hein? Guilin, base de Songuer, merci. Nani lisusu wana? Boza ebele basongisongi presse, naotanga bakombo. Jordan, merci beaucoup. Vadi Tambwe wana, basongisongi na biso ya presse na bamibali ti na yango su wana boye susu oyo. Ah, namonaki apene nepesalaki nga bien. Ah, nani mpe abengai nga te? Janvier, Janvier abenga, Janvier na ye mpe napesi ye merci. Donc voilà. Merci beaucoup en tout cas, bisous, bye. Osola makambo ya basite, so totali makambo ya basite, c'est 001. Donc toza na number 1, mokonzi ya ba 001, c'est JB Kumaluta, le pétrole de Dallas. Blague te, lelo asololi biso makambo ya Victoria Télévision, Victoria TV eye na bamopepa sika, ye na bamakambo nango na ndenge nango. Donc totala Victoria TV na ndenge ayindusa, na ndenge makambo, mpo tozwa banews ya lelo. Donc le pétrolier de Dallas oyo toyokayoka balobaloba, JB Kumaluta le pétrolier, ayeli biso Victoria TV. Donc a luta continua, Victoria certa, amen. Toza ensemble quoi. Totala Victoria TV oyo ya le boss, le patron JB Kumaluta ya bino, sida bilela confirme nana koboya quoi. Donc biso tu tos'abonner massivement na ndenge ya idéologie. Baeuropéen botondana mpo bolanda baaffaire ya mboka ya par-ci par-là. Donc number one na bango, c'est JB Kumaluta, le pétrole de Dallas. Toza ensemble, sida bilele na ndenge ya indusa, Victoria Iserta, amen. Chikicha.